Tumwa ya Nzambe yandikele tumwa ya Nzambe Nkombo ya Tata, mpe ya Mwana, mpe ya Elimo Santu. Amen. Tata wa biso ozali likolo, bakumisa nkombo ya yo esantu. Bokonzi bwa yo boya, mpo elingi yo basala yango se lokola bakosalaka likolo. Maria losako otondi grace, Mokonzi azali na yo. Abenisi yo yambo ya basi banso, abenisi mpe Yezu mwana wa yo. Maria losako otondi grace, Mokonzi azali na yo. Abenisi yo yambo ya basi banso, abenisi mpe Yezu mwana wa yo. Maria losako otondi grace, Mokonzi azali na yo. Abenisi yo yambo ya basi banso, abenisi mpe Yezu mwana wa yo. Nkombo na Tata, mpe na Mwana, mpe na Elimo Santu. Nde ata na koyeba nyonso te, oza kolokola mpe kokolisa motema nyonso nakopesa yo etonda na bolingo na yo. Tata Nzambe wa bokasi bonso, Nkolo mozalisi wa binso, mokolo moye ezali mokolo moye tozali kosolola masolo na yo, koyebisa bana ba yo oyo yo olingi mpe oyo yo oboyi, bayeba yo, balinga yo mpe bakoka kolanda yo. Papa, mingi ekolobama, mingi esila mpe kolobama, kasi ebombamaki te. Tika te ntango oyo yo mei okomi kolimbolela bana ba yo maye yo oboyaka mpe maye ozali kolinga. Bwanya mpe mayele ma bana ba yo, bososoli mpe boyebi efungwama mingi mpo te maye manso tokoloba awa mabombama o ntei ya bango. Bakoka komamanyola bipai binso bango bakozala, mpo ya koyebisa bana ba yo banso ba mokili mobimba te yo Nzambe oboyi balanda yo na bofanatisme, mais olingi balanda yo mpo bayebi yo, lokola bakoyeba yo, bakolinga yo mpe yo okozala Nzambe wa bango. Papa tika nkombo na yo ekumisama. Ekumisama mokolo na mokolo zambi maye bana ba yo basia bakomi koyeba. Baye bazalaki na bwanya mingi na ntango ya kala balukaki bayeba kasi bayebaki te. Baye balukaki na mayele ma bango moko mpo ya koyeba yo Nzambe bango bayebaki yo te. Mais yo okomi komibombola. Tika te bayeba yo ya solo, bayeba oyo yo olingaka mpo te yo otikala koteya mitema mya bango wa bango Nzambe oyo akelaki bango, oyo akoumela na bango, akobatela bango mpe akotikala na bango libela libela o bileko binso seko. Mbote na bino banso. Lelo tozali kokoba na mateya ma biso ma boyekoli bondimi. Na maye Nzambe alingi boyeba, oyo ye aboyaka. Ezali mingi penza te mais biso tosalaka attention na yango te. Soko toyebaki mbele ya solo tosalaka yango te to tosalaka yango te. Mais lokola tokoyeba yango lelo, tokosala yango lisusu te. Papa alobi asali yo moto na elili ya ye. Elingi koloba ye azalaka lokola yo moto. Nzambe azalaka moto po asalaki yo lokola ye azali. Kasi ye alingi bamona ye te. Amibombi. Alobi, Oyo azali na bomoi, esengeli amona ye te. Okoyoka ye, okolanda ye, mais aboyi omona ye. Natunaki ye mbala na mbala namona ye ata mbala moko. Asalelaki ngai projection moko ya lokola moto moko azali na mapata, aza mosika, naloba ngai lokola awa, ye lokola na nsele. Okoki komona elongi na ye te, mosika mpenza. Mais na retenir ba traits mosusu. Alobi, Okoki komona ngai en face boye te, kino esengeli olongwa na mokili oyo ozali sikawa. Natuni ye ndenge nini mokolo moko alakisi na mwasi na ngai elongi oyo wana. Alobi mais azalaki miso polele te, na miso polele boye nalingi te. Azalaki alingi alala ndoto lokola ameseni kobetaka yo na matama na nini, bon ngai pe nalobi atika kobeta ngai parce que nalingi yango te. Donc Nzambe azali moto alingi bamona ye te mais asali moto na elili ya ye. Elingi koloba okotosa moto nyonso, okomemya ye, okolinga ye lokola ndenge ozali kolinga Nzambe. Soko olingi ozala yo na ye na ndenge ya boye, ntango nyonso yo okomona moto oyo wana avandi, okolinga ye lokola ndenge yo olingaka Nzambe, okotosa ye lokola ndenge ozali kotosa Nzambe, mpe na ntango wana osali volonte na ye na oyo ye alingaki. Asali moto na elili na ye. Aboyi ye bamona ye, mais alingi yo otala kaka ye na moto wana azali liboso na yo. Donc sikawa biso bana ya Nzambe tokotala lisusu bato na miso oyo tozali kotala bango liboso te. Tozalaki liboso oza kotala mbala mosusu obandi ko dedaigner moto wana, kotala ye na ndenge moko ya komingwela ye lokola eloko moko ezangi te. Uta lelo lisusu te. Tala moto wana mpe mona Nzambe na mokolo wana, na ngonga wana, na seconde wana, azali lokola moto wana. Puisque ye akokamata ba forme nyonso. Linga moto wana lokola ndenge olingi Nzambe. Tosa moto wana lokola ndenge oza kotosa Nzambe. Zala na ye na boboto lokola ndenge ozali koluka te Nzambe azala na yo na boboto. Nzambe alobi ye azali na ba forme nyonso ya creation. Elingi koloba, na biloko nyonso oyo azalaki, ye Nzambe azali kaka komilakisa. Soko totali ba ndeke oyo bazali kolela kuna likolo, esengeli to admirer Nzambe parce que ye asalaki bango. Tala ndenge baza koleka. Mwa mapapu mike boye mais eza komema bango. Il faut ozala kaka Nzambe mpo ya kosala biloko ya ndenge wana? Nzambe aboyi makasi mpenza. E alobi aboyi yango. Moto nyonso aboma yango. Makambo ya koloba mabe contre moninga mpe azali te. Nde oyo ye abiangi kotonga. Aboyi yango, aboyi yango, aboyi yango. Soko moto moko alobi te ye alingi Nzambe, à partir ya minute oyo toza koloba, basusu bayoka yango kala naloba yango, mais lelo lisusu nazali koyebisa yango, atika kotonga baninga, atika kotonga moto. Soko ozali na likambo na moto, Kenda epai ya ye to benga ye loba na ye en face. Osali ngai boye boye boye. Balobi na ngai olobaki boye boye boye. Moto wana a s'expliquer. Peut-etre likambo oyo bayebisaki yo ye alobaki, ye alobaki na ye bongo te. Ntango nyonso ozali koyokela moto nkanda, ozali komona ye mpe ozali koyebisa ye te, yo na Nzambe bopesani mokongo. Liloba ya Nzambe wana. Ezali monene mingi, mais tomonaka yango kaka pamba. Moto ya moto akanisa uta ntongo bato boni ye atongi. Bomoni à peu près combien otongi ye? Hein? Bomoni yango? Mais soko ozalaka na courage mbele yo otikelaki Nzambe mokongo te, mbele okendeki epai ya moto wana oyebisi ye balobi na ngai boye. Yo osalaka ngai boye to osalaka boye o se corriger. Lokola tosili koyeba te tango nionso tozali koloba mabe mpo ya baninga, tozali komona bango mpe tozali koyebisa bango yango te, Totikelani mokongo donc totikeli Nzambe mokongo donc moto na moto ameka ko mesurer sikawa ntango nini ye akoki ko perdre relation malamu na ye na Nzambe. Ezali kaka na masumu oyo nyonso toyebi te. Tala libanda eza kaka parce que oyo wana nde kobanda sikawa kokana. Tiens, mbila asali ngai boye, bayebisi ngai yango, tokotala ngai na mbila. Okutani yo na mbila. Mbila alobaki na ata ndenge wana te. Oh mon cher, sango nini? Manga boni, nzoto makasi? Naza bien. Hein? Naza bien. Boni, mama na bana nyonso bazali bien? Pas de problème. Loba na ye. Tala oza kobomba nkanda obombeli ndeko na yo. Na ntango wana otikeli Nzambe mokongo. Yo na ye bokamaradi ezali te. Yo na ye bokamaradi ezali te. Otikeli ye mokongo. Loba na moto en face. Nyonso oyo eza ko reprocher ye po azali na mosuni akoki ko mi tromper lokola et soko pe asalaki mobunga wana akoka ko mi corriger. Tosalaka yango mikolo nyonso. Nzambe alobi kobanda kaka na oyo wana oyokaki moto moko alobaki mabe contre yo to meme alobaki na yo en face. Bato basusu bazali na mayele ya kokanisa mpe kopesa reponse tout de suite te. Bayebisi ye, abandi koyekola likambo wana, koyekola ti parce que motema ya mabe ezali na kati. Tiens, aye koyebisa ngai te ngai nafingaki ye. Aye koyebisa ngai. Likambo wana tolobaki yango moke. Tiens, mwana wana aza kosakana na ngai, tokotala. Omoni oyo kuna ayaki na courage nyonso na ndenge Nzambe asengi koyebisa yo te, nayoki olobi boye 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 boye, nalingi yango te, expliquez vous. Ye akoki komi expliquer te, ye sikawa abaluki. Tiens, aza kosakana na ngai na ntango biso tozalaka moto ya ndenge oyo. Akanisi nini? Tokotala ngai na ye mpo aza na mbongo, mpo aza mokonzi, mpo aza kitoko, mpo aza na etikali pene. Otikeli Nzambe mokongo, termine. Ntango okotikela Nzambe mokongo, okei wa direction nini? Okei ya malamu to ya mabe? Tosalaka attention na boni. Naki koyebisa noko, tiens, biso tozalaki na chef ya famille, aza kosakana na ngai, nayebi noko te. Ake epai noko, noko tala nanga aye koyebisa ngai te ngai nafingi ye. Lelo kuna alobaki moke boye mpe tetu ya banga te, aya kongangela ngai na miso ya bato. Ye alongoli na ye mokumba, etikali epai na ye. Okei kuna epai ya noko, noko na yo grand sorcier alobi bon, tokotala na butu ya lelo. Ai badiable boyaka, bokende kobeta ye. Ozali lisusu na nzela ya Nzambe? Ozali lisusu oyo aza kotalana na Nzambe? Esi base ya nyonso euti na likambo wana. Mabe oyo bozali kosalana na mokili ebandi wana. Natunaki pere, nalobi bo bato basusu nayokaka bango, okoka moto moko akoloba o elongi ya moto wana esepelisaka ngai te. Boyo Nzambe olobi nini wana? Boswana te, bomonana te, bokutani kaka to na mosala to na balabala te mpe mosusu, mpe alobi elongi na ye esepelisaka yo te. Po ekobanda ndenge nini? Moto wana asepelisaka ngai te. Alobi liboso ebandi na basi. Basi nde bazalaka na eloko wana, parce que basi balingi ntango nyonso balulaka. Otala boye, aza kitoko, aza kitoko. Bango bato baboyaka liboso bilongi ya basi ya bato. Otala yo ti, tala ye na banzoloko, tala ye na boye. Bon, koyina ebandi wana, mais yango ezali mpe malamu te. Ezali ndenge moko na ndenge oyo nalobaki liboso te, oyo ya basi ezali nde bango balingaka ntango nyonso ba admirer créature ebyangemi moto. Nzambe alobi basi balulaka na baninga na bango basi koleka ndenge baza kolula mibali. Bosalaka yango toyeba bino libele, bosalaka yango. Donc alobi ezali epai ya bango bongo, ezali admiration, bango balingaka boye. Mais soko atiki cadre wana, ezongi na ndenge oyo tolobaki liboso. Nalobi me papa, yo olobaka na ngai mokolo moko, parce que ngai natunaki motuna moko, lobi mpo nini bato basusu lokola boye namonaka liboso ya bilongi lokola banyama boye, mikombo lisusu lokola nkoko moko ya mwasi namonaka. Alobi ayebisaki ngai kala te, soko nazali komona moto ndenge wana mpe nabandi sikawa kodévisager ye, koconsidérer ye lokola nyama moko namonaki, veut dire nazofinga ye. Ye Nzambe nalobi na ye ayebi ye kosala bato te. Tala biseko oyo asalaki ya mabe boye, alors que ye na forme wana amoni kaka eza kitoko. Donc ntango nyonso osala moto, yo mama wana osala, tala ye akoma boye, matama ezimba, motu ebima, akoma boye, ntango wana ozokanisa yango, ozofinga ye. Obundi na mosala na yo ya kosala peinture na yo, kosala dessin, oyi otii tableau yango na exposition, bato bamonaka yango mikolo mingi. Et puis moto moko aye, botala tableau na ye mabe, esika oyo atiaki peinture boye, esika yo mpenza peintre okosepela nango? Bon, boboya na bino kocritiquer bacréature ya Nzambe. Asalaki ye boye, ye amoni aza kitoko. Nalobaki na ye me bandoki baza kobebisa bato. Nazwi na communication, basali rapport na bango oyo bapesaki ngai ya presse. Na Isangi, mwana moko abotami maboko te, kaka na makolo. Bon, lokolo oyo mosusu ezali mpe lisusu na deformation monene. Bon, oyo wana bato bakoloba nini? Balobi bon, oyo wana ezali Nzambe te. Nzambe apesaki ye maboko, Nzambe apesaki ye makolo. Oyo wana ezali bato. Nalobi bon, bongo soko to par erreur moto moko aseki, uli ayoka mawa aseki, alobi bosekaka ba infirme te. Koseka infirme te. A rappeler ngai makambo nasalaka na bomwana. Na bomwana na ngai nakutanaka na bato mosusu ya ko begayer. Be, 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 be. Gendarme oyo ayaka awa sika akoma koloba, mais na tango ya kala ye azalaki koloba penza te. Soki otuni ye sango nini, ma, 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 lamu. Oh! Donc ndenge azalaka. Nasekaka ye, nasekaka ye, na mosusu mpe lisusu. Nasekaka bango. Ye kaka ehomba wana ayebisi nga, alobi, Li, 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 ka, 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 kambo te, o, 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 okobota mokolo mo, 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 mosusu, mo, mo. Mwana ya ndenge wana. Ah! Mais oyo wana alobi wana na quelques secondes, mais ye presque une minute, 2 minutes presque. Mais tosuki wapi? Ngweli abegeyaka. Nkanga aza kobegeyi. Aden aza kobegeyi. Bomoni conséquence na bino wana? Hein? Koseka mpo naza komona yango très amusant. Otuni likambo moko boye, ye akoloba noki te. Ba, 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 tuti makolo na mabele, abandi komibeta na panzi. Namonaki yango amusant. Mais ngai nakomi kobota bana baza kobegeyi. Deja misato baza kobegeyi. Nalobaka na Nzambe alimbisa ngai, nazalaki yango mpo naza komona yango un peu amusant, mais nayebi te ndenge nini ekomi boye. Na yo koseka te. Oyebi te. Oza koseka lelo moto moko akatani lokolo. Mais yo oyebi. Oyebi. Soko yo te mwana na yo. Etango ekozala ya yo to ya mwana na yo. Okoseka? Okoseka? Koseka baye bazali na ba infirmite te. Biloko wana nyonso esepelisaka papa te. Asepelaka na yango te. Bapaya. Bapaya bazali koya na minoko ndenge na ndenge. Tomesena awa koseka ba chinois. Toloba yango awa biso nyonso. Ngai oyo naloba mingi. Alobi eza malamu te. Est-ce que ngai moto napesaki bato baloba minoko wana? To ye moto apesaki mpo ya lolendo ya bato, apesi bango permission baloba minoko ndenge na ndenge? Donc tokoseka lisusu bato te. Ngai nalobaka na ye kaka alimbisa ngai, naza koseka mpenza ba chinois te, mais nalingaka naloba monoko ya ndenge wana ya lokola ndenge ya bango. Peut-être nakoyekola chinois mokolo mosusu, nayebi te. Soko mpe nayebi yango, esili na bino ntango nyonso kaka koloba biloko wana. Mais frère alingi toseka bato mpo ya monoko na bango te. Tosekaka awa mbala mosusu minoko mosusu ya mboka awa ya Zaire na ebeteli ya bango ya basilabe mosusu, oki boye okamwi, okanisa nde mâchoire ekobukana. Koseka lisusu te, parce que ye papa moto asalaki te ezala boye na lolendo ya bato. Abulunganisi minoko mpo bato bakoka kosala lolendo oyo bango balingaki kosala te. Yango tokóma minoko ebele. Tokosolola yango mokolo tokosolola masolo ya Tour de Babel. Basi bazali kobota te, mibali bazali na mikakatano. Tosekaka bango. Nzambe alingi yango te. Basi oyo bazali kobota te, ye Nzambe apimelaki bango bana te. Ou bien balongolaki bana na bango na bazemi, ou bien bandoki bayibaki bango bana, babomeli bango bana. Au lieu yo oyoka ekelamo ya Nzambe mawa na ndenge soit ye moko asalaki, soit basalaki ye na bato ya mabe, yo okomi koseka. Nzambe asepelaka na yango te. Asepelaka na yango te. Yokela bana mawa mpo te bango bakoka kozwa oyo bazali kozanga. Sambelela bango mpo te Nzambe ayokela bango ngolu, ata soko bazalaki babe, balongolaki bazemi, Nzambe apese bango lisusu mabota. Mais koseka te. Tosalaka yango mbala mingi, bipai mingi, na misala. Ba denonciations calomnieuses. Denonciation calomnieuse eza nini? Ezali kofunda moto na likambo ezali ya solo te. Apekisi te ete moto asalaki likambo ya mabe bayebisa. Mais koloba kofunda moto na likambo ezali ya solo te. Moto asali mabe te, oyebi bien que asali mabe te, mais ozali koluka ye alongwa to na mosala wana asalaka to azwa lisusu estime ya moto wana apesaka ye estime te, o inventer likambo moko. Azali na yango na nkanda makasi. Mpo na maloba oyo yo okokende koloba kuna ya lokuta na yo, ekoki kosuka moto wana bakonyokolo ye to bakoboma ye. Na yango, nakotonga. Nzambe azali na yango na nkanda mingi. Soki ozali ko poser ba actes ya ndenge wana, ozali kokende kosala denonciation moko calomnieuse, okeyi epai ya mokonzi ya moto moko kofunda ye na moto oyo azali na pouvoir mpo ya kosala moto wana likambo moko ya mabe, okeyi kofunda ye mpe ezali ya solo te, ezali ya solo te, ofundi ye na likambo oyo ezali ya solo te. Nzambe alobi na yango nakotonga ndenge moko. Donc otikeli Nzambe mokongo, okeyi kosala oyo ya yo ya mabe. Tala ba consequences na yango. Toloba na misala, bosalaka yango mingi na misala. Olingi ozua esika, obandi koluka na yo na baninga na yo bosali strategie moko ya kolukela moto makambo. Oyo ye ayebi, bokoki kofunda. Nzambe alobi oyo wana soko moto asali mabe akoki na bitumbu. Mais asalaki na ye likambo moko te. Bobandi kolukela ye na ba pièges, na mitambo. Tosala ye boye totala soko akokweya na motambo wana. Tosala ye boye totala soko akokweya na motambo wana. Oyo wana na kotonga ndenge moko otikeli Nzambe mokongo, okeyi kosala oyo ya batu ya mabe. Bosalaka yango mingi. Botika yango libela. Bakoki kolongola moto wana na mosala. Azali na mwasi, azali na bana, atikali chomeur. Mwasi na ye na bana na ye bakomi kolela nzala. Ye moko ayebi su ndenge ya kosala te. Mingi na kati ya bato wana bakota ba nzila ya mabe po azali komi reprocher eloko te. Akoluka koyeba te moninga boye nde moto akoseli ye makambo. Mwasi na bana bakomi kolela, ye moko akomi na minyoko, decision na ye akei epayi ya koboma. Akoboma solo. Soko ye abomi na kindoki, na ba kisi to na ndenge nyonso, yo moto oyo ozalaki na base ya situation na ye, ozali na ye co-auteur, c'est-à-dire bino mibale bosali lisumu wana. Ye azui autorisation ya koboma batu te, ye Manga, mais akeyi mpo yo otie ye na condition ya ke akende koboma moto. Yo na ye bobomi moto wana. Toza kokana malamu. Batie na awa ya kama.